Super Communication, nouvel alignement avec Jason. Et voilà. Bon début de la semaine, Nabalandia Super Nous Communication. Merci pour le choix. Bossala Yakulana magazine d'actualité. Moi, j'irai Saint-Igny, maître du temple. Natoni Samine Sengo représenté le bino. Grande édition, mon collègue Lilo Kassinato Melbino Basso Boulandi. Poulan. Tofongola Bassangona Bisso pour la web Sabino qui est gouverneur de la ville, prophète de Kinshasa, son excellence Gentini Ngobila Mbaka. C'est qui va lancer un message à rappeler la population congolaise et bakinois en particulier que doyez respecter les gestes barrières. Toutefois, il est rappelé aux Kinoises et Kinois que la pandémie du Covid-19 est toujours présente dans la ville de Kinshasa et des nouveaux cas de contamination sont tous les jours signalés. Je compte sur le civisme des Kinois qui doivent désormais apprendre à vivre avec cette pandémie, c'est-à-dire limiter leurs déplacements et surtout respecter les gestes barrières édictés par les autorités, notamment le port obligatoire de masques anti-projection en lieu public, le respect de la distanciation physique et les lavages réguliers de mains. Dans les transports en commun, le nombre de passagers doit être respecté selon qu'il s'agisse de taxis et de bus. Les marchés centrales restent fermés, ainsi que le commerce avoisinant dans un rayon de 150 mètres. La date est le 30 juin, Izalaka impact na nenga kusaranaté. Peuple congolais bango batikali simate pona koloba na micro ya bobobo la pe grâce ya malonda bokani banga. Le 30 juin 1960, le 30 juin 2020, 60 ans jour pour jour depuis que la République démocratique du Congo a zwa indépendance na ye sima ya kozala colonisé et pas ya ba belge pendant plusieurs temps. Indépendance oyo ezalaki nde acquis après plusieurs efforts ya ba leader congolais en l'occurrence Patrice Emery Lumumba. Oyo azalaki moko ya bana mboka oyo batelemelaka colonisation ya ba congolais et pas ya ba homme blanc suite ya plusieurs abus oyo ba congolais bazalaki victime. Nde par rapport ya date yango bana mboka bazangaki ya koloba te. La journée de demain elle est sacrée parce que c'est le jour où nous avons accédé à notre indépendance politique mais aussi internationale en tant que nation. Et nous avions notre destin à main. Donc c'est une journée où nous devons vraiment commémorer et voir ce qui nous rappeler juste ce que nous avons connu comme difficulté. Et pour nous, pour moi personnellement, c'est une journée vraiment sacrée pour toute la nation congolaise. Demain, c'est une journée sacrée que nous devrions continuer à enseigner à nos enfants. Aujourd'hui, certaines catégories de personnes laisse à croire que c'était une indépendance précipitée ou prématurée, voulais-je dire. Il y en a qui vont jusqu'à dire que non, les cadres n'étaient pas encore du tout préparés pour qu'ils soient à mesure de faire la relève du colon. Moi, je vois les choses d'une autre manière. Je dis qu'il fallait que cette indépendance soit obtenue. Aujourd'hui, je m'interroge toujours sur une question. Si nous étions vivants à cette époque, serions-nous de ceux qui vont demander que l'indépendance soit repoussée 30 ans plus tard ou nous serions de ceux qui auraient voulu l'obtenir à la même date du 30 autant que l'avait voulu? 60 ans après, Congolais et Sengeli étaient à avoir conscience, à prendre destin en main, et à comprendre que la seule richesse oyo Nzambe a pesa biso ezalinde la République démocratique du Congo. Nyonso tokosala ezala nde pona koluka intérêt ya mboka pe kotombwa mana yango. Esengeli pe ete na bana mboka
tout changer mentalité na biso car balobaka le développement d'un pays est dépendant de la structure mentale. Ceux qui congolais à comprendre notion de changement de mentalité et kozala malamu sima ya indépendance oyo tozwaka uta colonisation ya ba Belge to matérialiser yango pe to décoller po ete mboka na biso ezwa ela ya malamu o tolobaki te tolobi. Précision. Ndenge kaka toyebi ke tozali na état d'urgence sanitaire oyo mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo anonsaki mpona komibatela na pandémie oyo COVID-19. Kasi akokamwa ezake na ba mesures de barrière oyo mokonzi ya mboka apesaki babar barestaurant ekoki kosala te pe misusu ti bakopesa mitindo bango moko ti bakomona ke bazwi solution mpona pandémie oyo. Kasi Beni le visionnaire oyo ezwami na komi na Kasavubu asalaki kermesse le 27, plus de 100 personnes botala bino moko na bilili. Donc awa ezalaki kolia na komela na kosakana te ndenge kaka ezalaka komi momesano. Kasi la police pe atikali nsima te azali kaka kosala mosala na ye ndenge balobaka mobeko eza kaka mobeko. Bakangaki plus de 100 personnes awa na buto le 26 le 27 ndenge kaka ozali komona na bilili baappareil musicaux ekendaki na bachaise botala ndenge la police asali mosala na ye. Kasi quelques personnes pe oyo bakangaki boyoka ndenge balobaki. Stress eleki na ndako na omela bière na ngana bomi mutu te na yibi pete. Mais oui, toi va criminel te. Les récalcitrants ne s'en prendront qu'à eux-mêmes. La sécurité est une affaire de tous. Biso na S-New Communication tozo sala kaka musala na biso ndenge tomesana kosala pe kopesa bino ba précision. Kasi tokosenga kaka na population ndenge balobaka la santé n'a pas de prix. Il faut tomibatela ba mesure ba pesa ki eza kaka pona intérêt na biso. Boye eza kitoko te masanga esila kanango te okoki pe kosomba masanga no kemelango na ndaku na yo eza problème te. Kasi entroupement baboyaki pona kokima bokono oyo ya boye vraiment eza kitoko mingi te po toza na posa coronavirus etika biso na kimia. Précision. Mokolo ya samedi kuna na commune Kitambo ezalaki impact pe idéologie bakutanaki na ba mama basepelaki na ndenge kosakana te super ni communication tozalaki wana bien levé à Miss Pesa ba détail. Mokolo ya samedi 27 juin 2020, Fondation Tokolonga ya mwana mboka Yannick Mamengi, l'homme de l'émergence pe incarnation du bien-être, ekitaki na Kitambo pona kokutana na ba mama na cadre kaka ya célébration ya 60e anniversaire ya mboka na biso République démocratique du Congo. Thème ya matinée wana ezalaki partage d'un café de cœur. Mwana mboka Yannick Mamengi azalaki représenté epa ya Monsieur Serge, Monsieur Hugo pe Monsieur Junias, bango nyonso ba jeune ya émergence pour un Congo meilleur. Nyonso ebandaki na losambo, présentation pe bango nyonso balekaki na déjeuner botala ndenge elekaki. Déjà posé déjà yo la chaud na na simande les deux représentants, M. Junias et M. Serge, bazwaki maloba pona ko expliquer idéologie ya fondation, pe ba pesaki cadeau ya ba vivre oyo mwana mboka Yannick Mamengi atindaki. Botala ndenge elekaki pe ba mama bazangaki ya koloba te.
Obiga, merci, merci. Merci Yannick. tosepeli vraiment papa na biso oza mingi te oza mosika okende kokanisela bamama omoni bango te oyebi bango te kena kanisela bamama na nga mwa loso mwa soso bakende kolia na bandeko na biso na ndako oza mingi te tosengi yo merci ya mingi nzambe apambola yo okende liboso esuka mpe awa te ezala mbala o mbala tokutanaka tomonanaka kozala esengo makasi merci. Pona ko clôturer nde Mese Junias na kombo ya Fondation Tokolonga azangaki na ngambo na EPT maloba na micro na biso ya Super New Communication. Fondation Tokolonga ya président ya biso ba accompagnant na ye awa tala ba mama ya tambo kuna kusola na occasion ya l'occasion ya l'indépendance 60 ans passé na biso ya RDC. C'est comme ça que on a ba mama na biso to même ba mama message oyo malgré un moment difficile des amis pour les camarades à Mboka na biso ya ni maintenant la musique oyo azali abusani ezalaka nde boye l'homme de l'émergence pe l'incarnation du bien-être mwana mboka Yannick Mamengi na mosala ozosala pona bolamu ya peuple congolais à travers fondation na yo Tokolonga. Biso Super New Communication tozokoba se kokoba na kwapuye yo na ba initiative ya malamu ozosala pamba te lelo ba mama batondisami na esengo pe balobi te nzambe apambola yo okende liboso o tolobaki te tolobi eyuna précision. tosuki sabasango na biso na matali religion pour la koyebisa bino ke une église kimbangiste bana nkole basalaki dernière réunion d'évaluation kaka pour la date ya le 2 juillet oyo ekozala kuna na kamba Nouvelle Jérusalem ezalaki impact na ndenge kosakana te kuna na centre d'accueil kimbangiste bozwa badite milimo. Samedi 27 juin 2020, mobange na réunion d'évaluation esalemaki kuna na centre d'accueil kimbangiste na commune ya Kasavubu na bana nkole bana oyo banyokwama mpo na église kimbangiste. Tina ya réunion oyo ezalaki po basala dernière évaluation po date ya le 2 juillet ekomi pene po na kokende kamba Nouvelle Jérusalem na Congo central. ezalaki réussite total pour na différents paroisses nyonso ya église kimbangiste bana nkole barepondaki mokumba bapesa bango ya le 2 juillet surtout pour na kolesa kamba Nouvelle Jérusalem botala ndenge ezalelaki ezali 17 flacons savon total ezali 25 donc 5 kilos ya 5 moko ya 45 kg madesu 17 gobelets mungwa 16. kasi na réunion oyo président André Kimbangudi azangaki ya koloba te azoliloba nation alobi le secrétaire
secrétaire général adjoint. Normalement, ça aurait été plutôt Awa. Les Alindegewana, les Sangaï Maloba. Pour la fête, le secrétaire général adjoint à l'objet, papa a dit ma caméra Covid ou anaki. Vous voyez la maille, $10 dans l'ail. Vous voyez la maille, c'est ça, vous voyez la maille du local de l'IA. Et ce qu'on a avec une bête, c'était ma casse. Parce que tu n'es pas mbatté, banquone, balamoussou sur le lac. Balamoussou, tu as des responsabilités à bisouter. Ngai, tata na bino, molakisi, Emelia, tata Simon Kimbangu, Kiangal. Quelque part, nazaki komona Kambouana. Pambate, yé a komona Covid. Est-ce que le Kambouana va mater? Kasi nzembo to yembaka mbija mpasi ya lumwele lekanuzeiko nga nani wa kulukudidie ngangu za mtoto wa usuka sezisuka ikadingunza kaluzeiko lelo mokili etelemi eloko dine televisi mokili likamudine televisi mokili ezali mayele ya bato oyo balingaki komimeka lokola banzambe. Tala mibeko ya nzambe ezalaka pasi mpona kotosa yango, kasi soki botosi mibeko oyo yebaki lipamboli na yo eza de génération en génération. Bana nkole nyonso boyebaki ndenge kaka botosi message oyo ya papa bino masolo na bino eza kitoko 2021 nyonso ekozala pete. Précision kaka ndenge toyebisaka bino ke Super New Communication to créer espace promotionnel pour la moto nyonso aza na posa basalela ye promotion to po yebana awa na ville province de Kinshasa soko beti tu ana S New Communication tokosalela yo musala kitoko po tosalaka musala na biso bien na ndenge kosala na te. Super New Communication toujours en forme po na lelo bana Kisasa ba Olanda Sports. Kanti peto katwanza futukidi mungu kwa simu kimbangu kiangano okanisi esuki wana tete bazali lisusu kotonga mobange na tribune d'honneur mpe bandaku ya VIP oyo papa Simon Kimbangu Kiangani akoyambela bapaya na ye na mindele na 2021. Président national ya comité mixte papa Paka Kote apesaki précision boye bapangiza amababa yombi bobangu wa mutangu ya tule mbutubi tata nzambi utuzodili kuwomba nguwati mwana niyo beta zola ni abeta vanda kisalu tata nzambi mwanda vela peve longu utuzodili kuwomba utuveni kisalu kine mwingi niandi kama kini niandi mona kini betu beka usaku mungu kisalu veni mbi tunga tatu kisalu kitonda tamu beti babosi momo tuko tukanu tuizanu bila beti baveni kisalu beti bayombi beti bawofi mu RDC beti kaveni kisalu kina tusala tubongisa siti menina beti mana mansa sala kisalu kina bapangizama lusaku munu luidi lusaku munu sûrement lusaku munu luidi kudeta Tanzania moyo ndeko papa ndeko mama ozali na posa o contribuer ata oza na yo mwana comité mixte mapamboli balukaka ngo na makasi. Président provincial papa Mwanda olobi nini lisanga wana comité mixte Angola ba fleuve oyo papa asanisaki depuis le 9 juin 2011 tozali concerné na mosala oyo papa apesi biso ya kotonga tadi. Toza na deuxième phase ya contribution topesaki basaki ya ciment awa tozopesa mbongo 10 000 francs pona barre de fer tosengaki na mutu nyonso oyo ayebi ete azali mwana ya Angola pe ya Bas-Fleuve mwana c'est-à-dire ressortissant oyo auta na Bas-Fleuve auta na Angola toza na ville de Kinshasa kimbangiste même ba volontaire non kimbangiste parce que musala l'église kimbangiste ezali abiso banso tango olandi message oyo yeba ete mapamboli balukaka nango na nko na mwinda kiedika bino bandeko ya Bas-Fleuve na ba-Angolais bolala lisusu pongi te po 2021 yango deja esi ebelemi
papa Simon Kimbangu Kiangani apesaki bino deja mobange na mokumba, il faut kosilisa ngo boyeba lisusu ke 2021 oyo etali kaka bakimbangiste te na bano kimbangiste bakoti makambo ngo kozela te misala ekoma na suka apres sa yo oya kokontribue mpo mbala oyo mapamboli ekopesama na ndenge ozali kosala mosala na yo. Mwana nyonso ya Angola na ya bafleuve esengeli toyeba ete soki Nzambe apesi bino mosala ezali mpona ntina elobiko na bino. Yango wana biso bana ya Angola bafleuve toyebi ete misala wana esi epusani. Tosi tosali nzela na bandeko ya office de route na lotomo pe lisungi ya ye moko papa mokonzi ya bule na papa Kumambanza papa Mbenza Kiangani. Vraiment nzela esalemi kitoko sikoyo tokoti deja misala ya tribune minu ndidi kwame na tuna ngai deja kotonga ebongo yo kotonga kamba mokweto. Yangwa tozali kobelela na bana nkole nyonso ya ngumba Kinshasa. Tozala na sima ya tata mokonzi ya bule. Toyebi yango ke le 2 juillet ezaka mokolo ya biso. Oyo bapesa biso bankole esenge tomataka na Yerusalemi. Ba oyo bazali ya kolala balamuka na ntina ya kopesa bikateli oyo bakatelaki bango. Pe babanda deja koya kotikaka yango na bureau ya province. Po ete province akozwa ba disposition. Pe to bongisa ba disposition nyonso ya maye o basengaki biso obanda na $10 $10 a papa bikateli nyonso basengaki biso ba transport na biso to bongisa yango malamu po ete tokoka komata Yerusalemi. Nazali koyebisa na bankole banso nkole mwana nkole tekola nkole tekolola nkole likambo ya $10 toyebi tina na yango ete mokonzi ya bule insistaka mingi. Epe biso toyebi ngo malamu $10 ekosalaka nini yango na kozangisa $10 na yo te po ekosalaka mosala mingi kati na lingomba. Awa totali bankole na oyo etali le 2 juillet donc esengeli bakado ndenge toyokanaki na badistrict banda na Tchangu 2 Tchangu 1 toye na Funa C Funa 2 Lukunga 1 Lukunga 2 Moamba batu na batu bayebi ndenge toyokanaki mpona défilé ekozala ya kafu na nkamba. Nazali kobenga ba mama nyonso tu ya bana nkole mikolo na biso esi ebelemi atako tozalaki na coronavirus mais tovanda te sika mwana nkole nyonso ozali telema yebaka le 2 juillet komi pembeni komi mikolo ya kotanga kolala pongi te mwana nkole nyonso atangami azali mwana nkole kokwa nkole kokolola nkole telema na tina ya le fete ya le 2 juillet o papa pesa biso na bana nkole ekomi pembeni. Soki leta afongoli biso nzela mpona komata Yerusalemi papa azali na posa na biso tomata ebele. Mama yokela na isango oyo esi ebelemi le 17 juillet 2020 bipai wapi chorale des enfants kimbangistes na biso yabengi koleki bamataka nkamba Nouvelle Jérusalem na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali kosenga na bana nyonso ya koreki na mokili mobimba ete tomibongisa makasi pamba te
tangu na biso ekoki po ete tomata na nkamba. Papa mokonzi ya Bule, mokonzi ya Lingomba, nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani azali kozela biso. Bana koriki boyebi ndenge tosalaka. Tosepelisaka papa na makambo nyonso, ezala na koyemba, ezala na nsisani, ezala bakado, ndenge tokosalelaka. Bino boyebi. $10 ya papa boyebi. Mwana nyonso ya koreki il faut apesa $10 ya papa. Ezali obligatoire. Kidi bate, po milulu deja ebelemi, po tuna ngai lisusu nini. Merci mama, nakanisi bikateli bana ya koreki monde entier bayebi. Bango nyonso baza na bikateli na bango. Ndenge tokata ki bikateli boyebi, ndenge ba pays bozali na bikateli na bino, na ba province bino nyonso boyebi likamu moko ekoki kozanga te. Tono toyebaki te, tozwaki mikanda te, mutu nyonso azwaki bosensibiliser makasi pense tango eza lisusu te mpona bakado. Boyebi bakado ya mitile, bakado ya fête mpona le 17 na bakado oyo tokopesaka bolesi nkamba. Boyebi yango bien, mutu azanga te na likamu nyonso wana. Tuna ngai lisusu nini. Des enfants qui mbangiste na mokuse babengi koreki papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santu apesaki bango mobange na mokumba ya kobongisa ndako ya mitinu. Yango wana tosengi na bana koreki ndenge tosengaki bakado ya kodefile nango na fete na biso le 17 na kati kuna eza na biloko oyo ezo concerne mitinu, ba télévision, ba meuble, ba pot de fleurs, yango wana tolobi bana nyonso ya koreki, mouvement nyonso, service nyonso oyo ezwaki mokumba ya kozwa biloko oyo ya mintinu ezanga te oyo kosalisa biso ya koekipe mintinu mpe kosilisa kati ya mintinu. Esuki wana te ebongo yo ndeko omesana kolata teni ya kifuantioni okokota na yo te po papa Simon Kimbangu Kiangani azalaka propre teni na yo fo ezala ndenge esengeli. C'est communiqué na bageto bon ça conduit pas le monde entier que concert ezali kamba oya proprement tutani na zalemi tenia kitoko pantalon ya pembe blazer ya vert tulimba bloka ya compliqué te. Esili nanu te boyebake courage des enfants kimbangiste ndenge kaka batosaka leta soki confinement esili te bakotinda kaka bekateli na bango kasi soki esili kozanga na yo te po laisser passer à 2021 déjà yango yo date na biso de ya kokota na nkamba ezali le 14 juillet. Fête na biso ekobanda le 16. Pourquoi? Parce que tant que comme le 14, le 15 tosali mo misala ya propriété, dès le 16 ba concert ebandi, 17 tokoti na fête penza ntisika ba discours le kaka ba message nyonso le kaka, le 18 yango nde sika topesaka ba cadeau tokopesa le 18 nanti sani ya suka bongo lokola le 19 ekozala dimanche tokosukisa ntisana na biso le lundi 20 juillet 2020. Esuki wana te baépouse na baépoux na bango pe batikali nsima te balobi boye. Merci beaucoup maman, toza na moins d'un mois pour que tomata mboka nkamba eluselemi baza kolanda ngai yo époux yo épouse yo mwana omilengele po tozali kobongisa tomata mboka nkamba eluselemi tobosana te $10 ya papa tobosana te contribution na biso pona ba cadeau ya kopesa tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani tobosana te be kateli na biso pona bolesi nkamba il faut biloko kolia tout ça makambo ezali ebele kuna na ba contribution mosusu koreki oye voilà yango yo vraiment welisa na yo yaka
déjà kotika biloko nyonso basengi contribution transport $10 ya papa bakado po mikolo deja ebelemi peti ngai mwana eskaka nakei deja na meuble na ngai ya kopesa papa simoki bango oya Orphelinat la compassion oyo ekambamaka epai ya Pasteur Moïse Nchala esangisaka baorphelin na baorpheline ya vi province ya Kinshasa ndenge kaka makomi na Nzambe elobi esengo na baoyo bazali kosunga babola na ntango ya pasi Nzambe akokangola bango ndenge kaka bazwa passion ya kosunga baorphelin alansaki bongo appel na baye nyonso bazali na posa ya kosunga baorphelin na baorpheline kasi bayebi ndenge ya kobandela te ye moko apesaki précision boye ezali wa bino ndeko le président promoteur ya la compassion orphelinat Ridichala Moïse oyo aye lisusu lelo koloba toujours na cadre ya mosala oyo tosala alors kolandisama na passion amour oyo tozalaka nango mpona bana na biso ya bitike eza na maloba mibale oyo Nzambe aconvaincre biso toya nango lelo na media mpona koyebisa na baye nyonso bozolanda biso. Voilà, Psaume chapitre 41, le second verset. Makomi Nzambe zoloba, heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Et c'est mon amotonio soyo asalisaka babola, akanisaka babola. L'Éternel Dieu, tata bana bitike, oto sela kabiso nyonso. Ayebisi nga na bisabino ka bongo, botia musalo maboko. Bo soutenir orphelinat la compassion na mission makasi Nzambe apesi biso ya kokamba koboko la ozuli 48 orphelins tala etuluku ya bana tala monena mosala tosala nga moko fonctionnaire à l'état na koka mosala ote lisungi na bino na mosala oyo ko permettre biso to bana okolisa bana ona kimia pe na ngolu ya Nzambe. C'est pourquoi je vais laisser mes contacts ici ba numéro na nga téléphone bo benga nga bo contacter biso pour na soutien na bino apport na bino nyonso en espèce ou en ati examen pour la œuvre oyo bana bitike botala bango na nde bavivaka. Alors biso la compassion orphelinat tosengi maide d'assistance na bino maide d'association na bino avenue Zongo 69 commune de Bourg non loin de l'église Kimbangiste arrêt na biso ya station là nous Chaba n'est pas la compassion orphelinat Zouami avenue Zongo 69 je répète wana limité ozana banda ozana Victor ozana Iben ozawapi ozubisi ya Bumbu arrivé na Bumbu tuna avenue Zongo 69 la direction à Chaba non loin de l'église Kimbangiste station land de Chaba la compassion orphelinat Tozawana oko benga na plus 243 81 60 61 970 na bande numéro 1 plus 243 81 60 61 970 wana eza ba numéro na biso oko benga biro la compassion ozwa biso la numéro 1 oko komela biso pe ata na ba réseaux sociaux obengi biso ata na réseaux sociaux oluki biso ata na page na biso ya Facebook okomi la compassion orphelinat minuscule retrouver page na biso ndenge kaka balobaka la main qui donne c'est la main qui reçoit. Il faut kosunga baorphelin na babola po ozwa mapamboli ya bien pe ya makasi. Orphelinat la compassion aza wana na disposition na bino soki oza na posa kosunga kohésite te contacte bango po kuna nde ezali centre na bango ya baorphelin na baorpheline tosunga baorphelin na baorpheline ekozala bien makasi. Merci na ndenge botiraki attention na magazine d'actualité Super New Communication oyo nga Jira Saintingi maître du temple nazalaki ne songa ko présenter le bino grande édition mokolo ya lelo kasi soki bosepelaki nango bopesa un grand merci une équipe rédactionnelle pe technique ya ba professionnel oyo basalaki mosala po bosepela na bandako singeli be bake na sima caméra tozalaki bongo na Sila 22 les images qui parlent le vrai moi na Mukongo pe grâce à Malonda charge ya Super New Communication azalaki wana Merlin donga la 40 à 45 à supervisaki masolo ya caméra po etamola toujours kitoko édition esimama ki bongo na ba soda o na moni kuna bobo bolia terrain ngundu merveille tusiki la simeo basunga le vrai moi na SKK Dieu levé ami si pe blessing inosa bazalaki wana po musala ezala toujours kitoko pe
montage etikalaki bongo na ye moko chef d'état-major papa na Jordi Ntumba Josenson na autorité morale ya Super New Communication azalaki wana po nyonso ezala toujours bien na S New Communication motuna ezala kaka moko kasavana pe motuna o na pesi mbote na Dadinzi la bunda kuna na ratelki oza danger oleki bango ata batie tembe mais oleki bango na S New Communication motuna ezala oyo nani voima ayebi abenga biso Super News Communication nouvel alignement avec Johnson.